Ba criminels, ba kidnappeurs. Qui a créé kidnappeur? Nani oyo aza nsima ya kidnappeur? Pourquoi kidnap ba criminels, ba kidnappeurs? Qui a créé kidnappeur? Nani oyo aza nsima ya kidnappeur? Pourquoi kidnappeur? Mbote mbote mingi na bandeko nyonso tu oyo bandaka biso libanda ya mboka na la voix celeste. Ezali ya bino président Miyaki. Bayebi ngai président Miyaki, oyo bayebi nga te, nkombo na nga président Miyaki. Émission na biso, tolobelaka mboka, tosangisaka population congolaise nyonso tu bazala na nsima ya chef de l'État. Mon numéro, c'est WhatsApp: +243 97 360 50 14, WhatsApp na appel. Mbote na leve Komisha Stani Mamire Luyengi na Suède, homme de Dieu, pasteur Deveni Santima na Londres, pasteur homme de Dieu oyo apriaka makasi mpona chef de l'État, oyo apriaka mpona mboka na ye Congo à partir ya Londres. Mbote na mama Aimé Ngoma na France, bazali kosambela mpona mokonzi ya mboka, mpona Est ya Congo. Mbote lisusu na papa Claude Lusamba na Paris, congolais de père et de mère. Bomoko, bolingo, bandeko tu oyo balandaka biso bisika nyonso tu, Amérique, Europe, Afrique, Asie, bandeko, mboka na biso eza menacé na bapays voisins. Mboka na biso bazali komanipuler soi-disant les étrangers au Congo, na chaque pays puissance occidentaux, na communauté européenne, communauté américaine. Souci na bango, babalkaniser Congo. Souci na bango, barenverser République démocratique du Congo. Na adresse direct na bilenge oyo tobengi jeunesse ya Congo na bamboka nyonso tu, soki bilenge basangani, bilenge baconscientiser, bilenge bakomaka lokola motu moko, jamais bakorenverser mboka oyo. La dénonciation, tous les mouvements suspectés na district, na quatre coins ya Kinshasa, même étendue mobimba ya République démocratique du Congo, bendele ekweya te mpe ekokwea te. L'heure de cet pays a sonné. Nous sommes la lumière, victoire eza déjà assurée. Moto moko te aconduire bino bilenge, moto moko te amanipuler bino. Bona droit te ya kosala erreur na mboka na biso. Il n'y a pas de héros sans histoire. Bitumba elembisa yo te, bitumba ebangisa yo te. Fatshi, génie de l'Afrique, génie ya Congo. C'est Dieu qui a choisi Fatshi na tête du pays de nos ancêtres pour réparer la gâchette. Gâchette ebeba depuis époque ya Mzee, depuis époque ya les petits bonhommes. Mwana oyo bisika wuta, ngai na yo toyebi te. Sans Fatshi, l'Est est divisé. Sans Fatshi, la balkanisation de la République démocratique du Congo. La politique, c'est la sagesse, la détermination à chef de l'État et la détermination ya gouvernement ya Jean-Michel Sama Lokonde Kenge. Tribalisme mosika ya Congo, beto na beto, bapangi ya Bandundu, bana batatu mamu Kasai, bayombe ya Mbotenu, l'équatorien, Bumba, Lisala, Geme na Guadolite, Katanga mobimba, Katanga mobimba, Congo central, Mwanda, Boma, Matadi, Kimpese, Somololo, Mbanza, Mbanza Ngungu. Actualité eza dominé na bacriminel. Ba kidnappeurs. Qui a créé kidnappeur? Nani oyo aza nsima ya kidnappeur? Pourquoi kidnappeur na année électorale cette année 2023? Ancien régime oyo badirige pays de nos ancêtres bayaki na mission pour balkaniser pays de nos ancêtres. La détermination ya yo na ngai bapangi bandeko nde bazobundisa biso, bakokoka biso te. Ya deja oyo baza manipule mpona kosalaka enlèvement, basangani basi mibali, arrestation en cascade, arrestation en cascade. Tosepeli makasi na procès ya en flagrance oyo esalamaki lobi, ebandaki mercredi, jeudi nde peine de mort. C'est ça. Mpe il faut kolanda bamagistrat misusu. Ya quelques magistrats bazali facile à manipuler avec somme d'argent, dollar, euro, bana batanga, akende poto o o o o. Justice élève une nation. Sans justice mboka mpe eza te. Lokola bakondamne groupe oyo peine de mort, groupe oyo peine de mort, bamisusu 10 ans de prison, amende ya 5 millions de dollars américains. Leçon efo ezala ti na suka kolandela bato wana, parce que bato wana baza na bato batindi bango, baza libanda ya, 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 ya mouvement oyo basangana. Bango nde bazopesa bango bambongo, bocreme bocréer climat ya insécurité, bocréer bocréer trouble mpona maponami esalama te, biso to impose bango dialogue. Fo kolandela place makambo yango euti. Bibi Kapinga, Bibi Kapinga, attention, attention, mwasi ya soni, mwasi azanga mayele. Bibi Kapinga azali communicatrice ya Olive Lembe. C'est la vérité, la vérité sauve. UDPS jamais sala recrutement ya bajeune ya kidnappeur, jamais. Jekobeya jamais asala mouvement wana, jamais. Pare na yango ezali Kabuya, jamais et jamais. Lokola Bibi Kapinga otie mosapi na parti au pouvoir, lokola yo Bibi Kapinga ozali manipule na banguna ya Congo, meme na poto okozalaka arrêté, meme place ovandi wana okozalaka arrêté. Lokola déjà badépose plainte contre yo na cour d'appel Gombe Kinshasa, okende kojustifie, okende kojustifie sentiment na bino, makambo ya mabe oyo bozali manipule. Makila nyonso tu ezali kotanga eza na motu na bino, babibi Kapinga na équipe na bino nyonso tu ya recrutement ya bajeune fille, bajeune garçon. Mission na bino, boluka bocréer climat ya insécurité. Mission na bino, boluka ke ya des groupes armés, ya des milices bakota na kati ya Kinshasa, basala ba n'importe quoi. Ya biso mission ya kodénoncer, ya biso mission ya koveiller conscience ya bayimboka oyo bazali na nsima ya chef de l'État. Il y a beaucoup de jeunes filles oyo bazalaki manipulés avec somme d'argent. Il y a des jeunes garçons. Bandeko, makambo oyo bajeune wana babimisi, makambo oyo bajeune fille wana babimisi, singa eza molai, eza na bato oyo bazali na nsima na bango, bazali kopesa bango bambongo mpo bacréer climat ya mabe, climat ya insécurité, mpo baperturbe année 2023. Nasengi na jeunesse tout ya Kinshasa, nasengi na bilenge, nasengi na bajeune fille oyo bazali na nsima ya chef de l'État, ce n'est pas le moment ya séparation, ce n'est pas le moment ya division. Mboka oyo, mboka oyo euti na mabe, tobimisi mboka na ténèbre. Sikoyo la lumière est construite ensemble ya République démocratique et du Congo. Bakosa yo te na somme d'argent, bakosa yo te na franc ou loso ou polo. Bilenge nde avenir ya lobi, jeunesse nde avenir ya lobi. Na ye sikoyo na deuxième étape, agression rwandaise, silence absolu, hypocrisie mondiale, hypocrisie soi-disant la communauté internationale, les Européens, même Belgique aza derrière Rwanda, France, Grande-Bretagne, les Australiens baza na nsima ya M23, même Canada, Québec, Canada, les Canadiens baza na nsima ya Rwanda. Jeux francophonie ezobanda awa na mois de juillet oyo. Comment que gouvernement canadien basali déclaration, bakotinda bato na bango awa te na kati ya Congo, bapousse raison ya insécurité? Banani oyo bacréer insécurité? Les Canadiens. Mais c'est Barrick Gold. Barrick Gold azali le géant, aleki tous les Canadiens na milai. C'est lui qui finance les groupes armés, les Maïmaï Kodeko, Twirwaneho, Ndumba Autodéfense. Ezali bamilice ya communauté de Banyamulenge oyo ekambami na Azarias Ruberwa, oyo ekambami na Moïse Nyarugabo. C'est la vérité, la vérité sauve. Barrick Gold aza na baentreprise ebele na l'est de la RDC, afinansaka mbongo na bagroupes armés. Barrick Gold aza canadien, aza molai boye, azofinanse Twirwaneho, Ndumba Autodéfense oyo ekambami na Michel Rukunda Makanika, azosoutenir Maïmaï Kodeko, azosoutenir le Maïmaï Zaïre avec les jeunes ya Bosco Ntaganda. Bango nde baekoli insécurité. Bandimaki te Fatshi akomema Congo na victoire, bandimaki te Fatshi akomene diplomatie agissante avec la détermination politique oyo mokonzi ya mboka ye nango aye kofungola biso misu na génération future. Un bon papa, président de tous les présidents, hein, l'homme le plus costaud du monde avec la sagesse ya roi Salomon. Bosabonner massivement, bopanza vidéo etambola partout. Il y a des révélations sur révélation. Sikoyo nalingi nabanda. Serrez votre ceinture, mwana atika yo libre. Telefone kitisa na se, nayebiki bozalaka na système ya télévision, bokotala biso epai na epai. Likambo ya deuxième étape oyo nafungoli bino, bandeko, tosoutenir Fatshi. Fatshi, promesse de Dieu. Fatshi, don de la République. Fatshi, lipamboli ya Congo. Bato ya bongo babimaka mingimingi te, babimaka 50 ans après. Mais Dieu de Nazareth asala confusion na mindele oyo tobengi bahomme blanc. To azwi na gauche, apesi na droite. Ya biso mosala ya kopriaka chaque jour, mpe bamarche fo ezonga, ezala bamarche moko pacifique mpona kotelemela zone tampon ya l'EAC, mpona kotelemela hypocrisie mondiale, surtout les deux individus, Timba na Ndwizi. Qui est Timba? Nani Ndwizi? Oui, c'est clair. Donatien Nshole et embongolisation Ambongo. Ambongo azali manipulé. Tozali contre église te catholique, tozali contre les deux individus oyo bazali manipulé avec somme d'argent, oyo bazali manipulé na Moïse Katumbi, manipulé na sal, pardon, manipulé na bapays voisins avec les impérialismes oyo baza na nsima ya les deux personnes, Nshole na Ambongo. Mission ya Nshole, mission ya Mbongo, Moïse azwa pouvoir, soi-disant un sortisant katangais azwa pouvoir. Bayimboka, ngami yaki chaque jour na terrain ya koveiller. conscience ya kosangisa bandeko, ya koboma tribalisme, moluba, mokongo, moswahili, mongala, beto na beto, papangi ya Bandundu, ebwenge ebwe. C'est fini, il est temps pour nous, l'heure a sonné. Eloko nyonso tu ezalaka na suka. Suka ya likambo ezalaka mabe koleka ebandeli ya likambo. Afrique du Sud kala, biso bacongolais, bakongomani, babantu, tobandaki kobanga Afrique du Sud, tobandaki kolenga Afrique du Sud. Avec diplomatie agissante, avec la détermination politique ya chef de l'État, bainitiative ya malamu oyo tata ekolo aza nango, meilleur président actuel, président ya Congo et président des peuples africains, parce que la vision ya Fatshi, aza na besoin Afrique ezala unie, peuple africain atambolaka na motuka place oyo alingi, ndenge banguna ba homme blanc basala force ya Union européenne. Président sud-africain Cyril Ramaphosa, président sud-africain, 48 heures na kati ya mboka, aye kosala nini? Visite officielle ya président sud-africain. Avant Cyril Ramaphosa aregagné Kinshasa, 48 heures, asalaki conférence de presse na Pretoria, na Afrique du Sud. Alobi Amérique, Europe basuki, bakwei, Afrique elamuki. C'est ça la détermination, c'est ça politique agissante. Ramaphosa akomi tête à tête en huis clos. Président ya Congo, c'est Fatshi Béton, l'honneur ya Congo, la sagesse politique, six étoiles, étoile brillante du matin. Président sud-africain Ramaphosa ya Basiré na Palais des Nations, 13 ministres sud-africains et 13 ministres congolais, 38 accords na basecteur défense, question sécurité, défense et militaire, na secteur ya économie, secteur ya énergie, renforcer relation, partenariat, coopération bilatérale Afrique du Sud na République démocratique du Congo. Président sud-africain alobi yango, abombi yango te. Afrique du Sud ekocontinue toujours kozala na Congo. Ya des troupes militaires sud-africains, accompagnement avec SADC, mpona korenforcer armée congolaise, ali mpona kodébarrasser, kokabwana les groupes armés na bacarrière ya mine oyo bakanga depuis époque ya Kanambe Hippolyte, ya Bakazemberembe Hippolyte. Mpo na yo na ngai, peuple abénéficie na ressource na ye naturelle oyo tobengi minerai, fabrication ya batterie électrique na kati ya mboka. Mais loka abetisi te question sécuritaire na critique ya l'EAC. L'EAC ayaki na offensif, mais nani oyo abalusi EAC mission? C'est clair, la vérité, Ouganda, Macron Emmanuel et Quai d'Orsay ezali ministre des ezali ministère des Affaires étrangères ya bafrançais. Macron Emmanuel na Angola, asolola na président angolais. 48 heures asala na Angola, Luanda, avant aregagner kini ya bacongolais, parce que Macron aza na hypocrisie moko satanique. Macron, abomination sur abomination. Mobali age ya moke, mwasi mokolo, ténèbre sur ténèbre. France azorisquer azala pays le plus pauvre na Europe. Akoya kosenga biloko comme baclandestin, ekozala trop tard. Pourquoi ekozala trop tard? Liwa brutal ya jeune algérien Nahel. Nahel ezali algérien africain. Likolo ya permis de conduire nde babomi ye na police ya France. C'est la première fois na c'est la première fois na mboka ya France. Cinquième minuit ya violence, pillage, vandalisme, métro vandalisé, station brûlée, magasin, shop, restaurant, leçon divine. Leçon divine. France nde ezali ko verser, kotangisa makila na kati ya Congo. La balkanisation de la RDC ata mokolo moko te mboka oyo ekokatanaka. Mvulus, Mfumu Zulu, c'est Simon Kimbangu, Matondo Fumu, Matondo Fumu. Armageddon déjà déployé au bord du fleuve Congo. Armageddon déjà déployé au bord du fleuve Congo le 4 janvier année 59, histoire se répète. Sadeki eya te, c'est même, même Belgique. Papa Tshisekedi Etienne Mamulu balobaki vous Belgique et France bokotala Congo na fenêtre yango oyo elati nzoto ekomi kosalama. Belgique etikala kosunga biso te ata mokolo moko. Pays ya jalousie. Comment que Belgique azali ko accepter azali ko accepter 24 chefs de l'État basangana na siège ya Union européenne, organisation ya Katumbi, organisation ya Alain Ndogt. Alain Ndogt azali moto ya Soudan du Nord, azali expert ya ba coup d'état. Alain Ndogt, expert ya ba coup d'état, mais na mboka na ye moko les deux de deux personnes baza na bitumba, le paramilitaire hein, Mohamed Diallo Abdandad hein, Mohamed Fatal Bourat, plus de 4000 morts na Soudan du Nord, aucune sanction, aucune déclaration Nations Unies, même Union africaine. Il faut sanctionner France, oui, il faut Union africaine pour sanctionner France. Soki biso awa okomona ba déclaration ya cravate, ba déclaration français à la lettre, confusion sur confusion, makambo surtout ebaluki, makambo ebouleverse bango, bakiti biso tomati. Likambo ya président France, président ya Angola, mais Joao Lourenço azalaki manipulé avec les Occidentaux, Amérique, Amérique, mpo barenverse Congo, mpo bango baexploitaka pétrole ya Congo ekendaka na compte ya Total, société pétrolier ya bafrançais. Mais diplomatie ya kafukafu, diplomatie agissante ya mwana mboka Fatshi oyo Nzambe aponelaki biso bacongolais, na espace ya une semaine, chef de l'État na meilleure équipe na ye, ministre ya défense papa Jean-Pierre Bemba Gombo, ministre des Affaires étrangères papa Christophe Lutundula Apanapale Apaya, les trois chefs de l'État ont présidé cérémonie ya signature accord oyo bazwi, exploitation ba minerai na biso Zambie, RDC, Congo, Angola na port ya Lobito, parce que président Zambie Hakainde Hichilema, moi je suis ranger ya investigation, je suis investigateur. Kagame ayambaka Hakainde Hichilema, président ya Zambie, apesi ye mission. mpo bacreye climat ya insécurité, ya terreur, frontière entre Zambie na RDC. Après Hichilema Hakainde akendaki na Champs-Élysées, Macron ayambaki ye, apesaki ye mission, mais Fatshi abouleverse bino, botie biso tobouleverse. Ntango ya kotika eza te, moto akokufa te mpe motu akokweya te. Complot déjà ezalaki organisé na Belgique. Oyo naesaki bino wana, 24 chefs de l'État oyo bavandaki, Macron Emmanuel azalaki wana. Boyebi soi-disant munganga Tubanga Itonga, boyebi ye, munganga Tubanga Itonga, l'homme qui répare, réparateur ya baradio, ya batelevizio, boyebi nkombo na ye. Soki bomoni noir, mundele aconfie noir, aconfie mutu mundele. Mundele wana aza mpona baafricain te, azali mpona baintérêt na bango. Docteur Mukwege, oui, c'est la vérité. La politique, c'est la dénonciation pour trembler monguna ya Congo. Chef de l'État avant nasilisa, hein, phase wana ya fo nasilisa makambo ya docteur Mukwege. Oui, toloba, tozoloba oyo tozomona, mpe oyo tomoni, oyo mpe toyoki, tozoloba yango. Chef de l'État akendaka 2 à 3 voyage na Londres, na Grande-Bretagne. Bayambaki ye na palais royal Buckingham, eh, Buckingham eza palais royal. Charles III, ntango azwi bokonzi sika, premier chef de l'État, premier président africain ayambaka Fatshi Béton. Président ayebisa ye sur agression rwandaise. Président ayebisa ye: c'est Kagame qui finance les groupes armés. Charles III ayoka, ekota awa, ebima awa. Président akenda, président akenda na Glasgow, Glasgow, hein? So nayeba nti nabosani. Glasgow ezali village moko, ezali ville na kati ya Londres. Ya des investisseurs basololaki na bango, hein, sur réchauffement climatique. Les seules forêts ezopesa mopepe, hein, oxygène na monde, ezali forêt équatoriale. Na niveau ya likolo kuna ezali forêt Amazone, mais forêt Amazone ezika na une grande partie na moi, mais oyo etikali forêt unique ezali forêt équatoriale. Tata mokonzi ayebisi bango: soki otie kaka sérieux, boorganize, bofinance, makambo tu ekei. Pelemi balinga te moto moyindo adéveloppe, mais tozodéveloppe mboka na Afrique avec la détournation. Nalingi naloba nini sikoyo? Docteur Mukwege, invité spécial ya Charles III, invité spécial ya Charles III. Docteur Mukwege aza ya biso te, c'est la vérité oyo nayesi bino lelo. Nafingi te, me nalobi vérité. Docteur Mukwege, agression rwandaise, silence absolu, silence absolu. Moto nyonso tu oyo akobundisa Fatshi, oyo akobundisa Congo, nkombo na ye mabele. Oyo nyonso tu akoteka bacongolais, akoteka Congo epai ya banguna ya Congo, akolonga te. La neutralisation sur spiritualité ya Congo. Sikoyo makambo sikoyo ebandi. Souci ya Grande-Bretagne, France nde moto aza liboso makambo tu. États-Unis, hypocrisie. Canada, Grande-Bretagne, Allemagne, oyo eza dirigé na chancelière allemand Olaf Scholz, bango baza na nsima ya makambo wana. Les deux anciens premiers ministres, premier, c'est le premier ministre britannique, les deux anciens Premier ministre britannique Boris Johnson, Boris Johnson, Tony Blair, bango nde baza na nsima. Même Chéri Snack, nouveau premier ministre euh, actuel britannique, palais justice hein, britannique bauti konile mpo na kotinda 145 000 migrants baya na Kigali. Selon bango, Rwanda ezali te pays oyo ezo respecte te droit i bolingo bomoko. John tela ngonga parce que TV eza ngonga. Merci balandi 5 minutes oyo natikali nango. Ministre ya Défense à charge ministre ya Défense En charge de la défense, c'est Papa Bemba, Jean-Pierre Bemba Gombo Igwe. Oyo azalaka sans pitié avec les salopards. Lobi na présence ya ministre ya défense ya Afrique du Sud. Papa Jean-Pierre Bemba a sollicité soutien ya Afrique du Sud. Agression rwandaise. Ministre ya Défense Chairman Papa Jean-Pierre Bemba Gombo Igwe a sollicité a sollicité soutien ya Afrique du Sud pour mettre fin 2000 militaires sud-africains bazwa na kati ya Congo ya kuku ezobima na pwasa. Denis Kadima pe abengisi ancien président, oui c'est ça président ya CENI, c'est la première fois na histoire ya CENI Kabila kolanda te koko nyangi tosa CENI obika pe tosa chef de l'État obika so otosi te kombo na yo mokwata kombo na yo omokamate kombo na yo omobambe na shwahili kuajik na tshiluba eloko nini esilaka te fa bozwa eh, leçon lokola diongo frank ya badiongolisation accepte akolabore na justice banani oyo bazalaki nsima na ye banani oyo bamanipulaki frank diongo c'est la diongolisation ya ba frank ya ba afranki merci et félicitations na FRDC mercredi et samedi na village Ponkwang Kenge Grand Bandundu bakangi plus de 65 milices groupe Mobondo bakangi bango na opération militaire et 30 juin ti mercredi ya semaine oyo tozalaki awa FRDC a respecté mot ya cessez-le-feu. C'est ça le professionnalisme ya armée régulière et FRDC monté en puissance. Rwanda a semé trompé. Quatre contingents ya armée rwandais oyo bakotaki à partir ya Nirangongo. Mais les Maïmaï Wazalendo autodéfense, les patriotes, la patrie ou la mort. Violent combat, troisième jour, FARDC azali ko observer combat, kokalekile ba anglais na ba radar, na ba avion de chasse na espace aérien, na espace aérien, la neutralisation na français, na lingala mawa, mawa, na français aucun survivant. Bilan eza te. Merci Wazalendo. Ba réussi ko déloger ennemi, quel ennemi? Défense ya ya suka RDF M23. Bazui 4 pardon, 7 localités. Bazui groupement de Bachale, euh, groupement de Mitwaba, Katale, hein? Ennemi à débandade, ennemi à panique. Pour votre information, les anciens militaires rwandais basangani na les opposants ya Rwanda oyo balingi crédible droitière. Soki l'EAC ayoki oyo bango balobi te, bazali prêt bakota Rwanda. Oui, c'est correct. Kagame pas. Hitler noir africain a tenu point de presse na kati ya Rwanda. Alobi tous les tentatives ya M23 ya Congo échec, Goma échec. Mais les rebelles wana sikoyo batourne contre bango, on apesi bino information. La peur a changé de camp, kobanga ekomi kobangisa, bendele ekweya te, makambo tout eza na nzela. Lokola chef de l'État abandeli yango plus de sixième fois. Pas de négociation, pas de négociation, pas de dialogue. Na ba patin M23 ba placebo en général asangisi bato nyonso tu bango tu dialogue eza te. Lokola M23 Touranero Ndimba autodéfense bazala wana bamona sikoyo force ya FARDC. Ntango FARDC azobanda opération militaire avec 6 avions de reconnaissance, renseignement, caméra, canon ya 20 000 mm. Rwanda préparé, Ouganda préparé, oui, Tanzanie mpe préparé, oza na complicité, oza na nsima na bango. Pays nyonso tu oyo ekobimisa biso nkombo nango korenverse mboka wana. Ntango toyobanda nde tokorenverse Rwanda comme 27e province ya Congo. Uganda nde localité ya 27e province ya Congo oyo tokozwa na Rwanda wana nde akoma localité ya 27e province Uganda. Les vrais jaloux, mais ça suit hypocrite, hypocrisie, déplacement ya patron de l'intérieur, c'est Peter Kazadi. On appelle ça combo effacer les tableaux. Frontière Brazzaville et Congo, Kinshasa, Louise, il y a des milices, il y a des miliciens au Bazokota, Kunda Futuka. Sassou acceptaki Koyamba les anciens militaires rwandais oyo babongwami ba investisseurs, babongwami ba opérateur économique, mais bazali ba militaire, plus de 900 personnes, pardon, plus de 9000 personnes oyo bakitaki na Rwanda. Sassou motema mabe, parce que forêt de Mayombe, forêt de Mayombe eza ya biso. Sassou eza koexploite pétrole, koexploite bois oyo tobengi mabaya, minerai, koko, fumbu oyo obengi koko ezalaka ya biso, bautilize yango. Papa, tosimba Fatshi, don de la République, don de Dieu, lipamboli ya Congo. Soki Fatshi ayaki te, ngai na yo awa mai na miso. Nzambe ayokaki mawa na biso peuple congolais, mawa mingi, nde aponaki Fatshi. Alobi naponi yo parce que olati chaussette makolo ekokana pembe pembe, mais bango chaussette ya makolo différent, rouge na bleu, baza ya biso te. Ambongo Shole, place botie mosapi bokutana na mvuluzi, place bokoti eza place oyo bolingaki bokota te. Comment que Fulgence Muteba bazoyamba ye na Moïse en culotte ya Renes, ya orange na lipapa? Mais humiliation, humiliation, prêtre ya valeur bazoyamba yo na cachot boye, na cachot boye, en culotte na lipapa ya ziko. Fulgence Muteba, kosakana na bakombata te, kosakana UDPS te. Le seul parti oyo etangisi makila, c'est UDPS. Le seul parti oyo bakufi, c'est UDPS. UDPS ayaki te mpo as'enrichir, toyaki nde peuple agagné, peuple atonga. C'est ça komba oyo biso tobundelaki. Miyaki mosusu, miyaki mofiston, toza te bato ya manipulation, toza bato, toza te bato ya manipulation, toza bato ya détermination. Biso bacombattant ya terrain, biso bagardien du temple, na mission ya biso, mission la conservation du pouvoir na système ya facilisation. Ezalaki ya bino président Miyake, partagez, abonnez massivement. Napesi mbote, napesi mbote na bandeko nyonso to diaspora. Ce n'est pas le moment ya séparation. Bomoko, bolingo, komba moko, bino libanda, biso na kati. Mama Abigael Wanzambi oyo aza na vision ya chef de l'État, administrateur ya FPI, asali nettoyage à sec, nettoyage à sec. FPI ebebaka na époque na bango, na époque ya Fatshi. Sur ordonnance ya konommer mama Abigail Wanzambi, FPI etelemi. Tika te ekolo azala na biso na bomoko, togagner bango na bomoko, tozolonga mouvement ya kidnapper la de la mouvement. Yo moto oza na kati ya émission wana na malembe, retire vos mains. HJ bino semaine wana, ipak bino semaine wana, mama ya bitambola tambola, soi-disant mwasi ya ancien président ebibika pinga Kevin, préparez-vous omokamata mokwata. Merci vraiment, au revoir, à bientôt et ciao.